Tout mwasi bozali na ye, bosali ne 17 ans, ntango oza suna te, akimi yo, atiki yo na bana. Otali mpe mbula bosali, ekoboma oko soki esui te, osali crise, papa. Osala crise, ekomema mpe neti na ba okomi neti motu mo trouble, omolongola na nzela, omotanga bana no nyonso, obota na nzela, ozotambola, otanga bana obota. L'homme prudent voit le mal de loin. Mais yango nazo neti Jean Mokulu, question na réponse ape wana, moninga na nga, Nzambe azwa molimo na ye. Makambo nazoloba ya Jean Mokulu, mwasi ya Jean Mokulu wana oyo ozoloba, wakende na Allemagne. Ntango Jean Mokulu aza, mwasi atika na Allemagne te. Soki abeti masolo, eza TV, zango obeta masolo te. Soki obeta masolo, aza solo maboko ya nani? Oh. Babota mpe bana na Jean Mokulu? Babota bana misato, ata mwana moko aya ebembe ya mama te, ya papa te. Awa mingi. Tozozwa basi mpona omoni mwasi mwana danger, mais ozozwa mwasi te, otala avenir. Basi oyo mabe tozozwa, oyo baza, oyo oza bango sikoyo, na conseil bapesa na bana wana, bakobonga okobongisa ye. L'homme prudent voit le mal de loin. Football derrière créé na 1936, nayebi te football na biso ezali créé na ka bazwa mbongo, okei na fédération, bapesi yo mbongo, akanisa. Non, étant qu'ancien joueur, moto apesaki, parce que opesa makambo. Wana fu comité ya Jésus Abakou, conseiller Jean, Jean Thomas azala trésorier, et puis Jésus ye moko président, na secrétariat général batie oyo batisa Yezu na Jean Baptiste. Wana nde peut-être tokozwa. L'homme prudent voit le mal de loin. Okota, nayebi question, bato nanga bakokota kala te, bakozala wana équipe nationale. Keba ya papa. Ekoma mpe de la part. Onyata bitabe, papa. Ah. Onyata bitabe. Kana équipe nationale. Osala je te. Ah, donc c'est mboka ngo mawa to alors. Ah, neti masanga bageta abandi équipe nationale, lelo aza tendance secrétaire, ok, 20 ans yango oyoka olongoli eka na esika batie moto mosusu. Onyata bitabe. Nayebi biso omona 25 mpukulu wa mbeto. L'homme prudent voit le mal de loin. Apparemment déjà bino obeta mpo na yo lelo oréalise kobetaka bale ya succès to bala lar. Na moma biso obeta bale, mbongo vraiment te, mbongo moke so olingi ozwa ezalaki kaka équipe nationale. Mais na baclub neti oza kobeta na Imana wana, toza na sponsor ya Bra Congo, Skol. Skol bapesa biso ba 30 $. Mais je vous dis, ezalaka 50, non, 60, équipe ezokata 30, biso 30. Na mayo ne obonola. Mais je vous dis, seki wana ezalaki vraiment oyo babengaka, donc bazwa biso wana neti nayebi te. Est-ce que nga azalaka na chance nini? Soki otie bi, bakobengisa yango na zandu, radio ya zandu. Lobi yango na ntongo, ye mona na zandu, ekoma eza so na tie bino na bango kuna, okipango te, nasi bango ozela mbamo zandu. L'homme prudent voit le mal de loin. Mingimingi nga apesaka foti na batete na biso bajoueur. Tozalaka na malchance, tobenga malchance te, toza na bachoix moko ya basi, bachoix moko ya bien te. Ya basi. Basi nde babomi biso trop. Donc basi babomi bacarrière na bino? Mingi basi ya bandako oyo tozwaka, balingaka biso na moment oyo oza nanu na fleur, ozosopa mai na bilanga. Na moment oyo ozobeta, akangami na yo. Ntango akomo comprendre, motu akomokende, tozala exemple ebele. Balinga bajoueur mosusu bakufi, eza mpona makambo wana, basusi mwasi akimi yo, atiki yo. Ota siko ndenge ozalaki. Baexemple tozoloba eza neti baexemple topesa ebele, makambo bamboka nini eleka. Donc toza na baerreur wana te, eza baerreur te, mais eza toza bachance te ya kozwa basi oyo bakozala na yo ti ozanga. Suka carrière na yo. L'homme prudent voit le mal de loin. Biso nyonso, même nga moko naza victime. Yango moni basi oyo baolinga biso sikoyo, oyo toza na bango, bango nde basi malamu. Po azwi yo, oza na eloko te, akuta yo makambo eza su te, mais bovandi ne. 15 ans, 14 ans. Bango nde basi oyo malamu toza na bango. L'homme prudent voit le mal de loin. Na mwasi oyo obandi na ye, oyo obandi na pasi, oza nano obeta, oza na eloko te, mwasi wana soki ozwi mbongo kotika ye te. La plupart ya bajoueur ezalaka soki azwi succès, asundoli mwasi moko azalaki ne ya kala, akeluka mwasi moko ya pembe. Yango nasengi na bapetya lelo, zwa mwasi oyo ozali ne lelo, soki obongi, bongisa ye, planifie ye, akokoma kaka lokola basi oyo ezolula. Donc eza kaka koentretenir mwasi. L'homme prudent voit le mal de loin. Bomaka mpe parce gérance oza di ya basi. Mwasi, voilà. Alingi asomba 5 2000 ebele ebele luxe. Bajeep ya mystique. Ya donc mwasi alingi abima matalana kua nde balobaka. Yo mpe ozotala ke ah, nga mpe momi na nga nabimisa kaka mpo olela ye. Ntango mwasi abongo na pale, ntango babasi mosusu otalobi, ah, yo moko ozomimona oyo so ozali joue te, akolingaka te, kaka lare nde esala avanda oyeba nao mpe ata oloba nde te. Me otatata ofasio vraiment ezaka mpona na mbongo. Ah, otalemi moto, otali tia kotambola, okende ovandi na divo, otala omoyibi mpenza. Baninga, ntango ekoki. Papi Gene, tolobela vie. Papi Gene, Papi Gene, tolobela vie. Yo susu outi epa wapi? Nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beniko Popolipo, kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, oyoka. Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Est ce que nga naza moninga na yo to toza baninga na bango? Tozalaka baninga te, zaza totikala kozala baninga. Papi Gen, tolobela vie. Andro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen. C'est Imperatore Modogo Jaffer Kofere de Frenchman. Papi Gen, tolobela vie. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te. Je ne suis pas ton ami. Papi Gen, tolobela vie. Ça, c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen, tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga master no? Papi Gen, tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, moi suis pas ton ami, hein. Nazalaka moninga no te. Di bayuma wana 1 euro na poche, obeta masolo ya 1000 euro ke badi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, yo oyebi te, azalaka moninga na biso te. Ngai Mogroso na Napoli, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na bango te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Grand prêtre ye. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Molodo. Tolobela vie, tolobela vie. Papi Gene, Papi Gene, nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Sami Mokili confirme. Tolobela vie. Papi Gene, nazalaka moninga na yo te. Mobali ya pembe. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Chers amis, bienvenue sur Tolobela Vie officielle. Merci de votre fidélité. Bandeko bolandaka biso partout dans le monde. Merci à vous. Lelo na réel plaisir ya koyamba mpona bino Jean-Jacques Yemweni. Jean-Jacques Yemweni Ngidi. Autrement dit, Fula Ngenge. Lelo tokosola nanu vraiment sur ye, hein, bokoyeba qui est Jean-Jacques parce que moi je le connais personnellement. Aza moko ya bato tokoli ensemble. Namoni évolution na ye, namoni persévérance na ye, endurance na ye. Alors ye pa yebi nga très bien. Mais alors lelo nabaki lelo funa yamba ye. Donc tia asali parcours na ye na nde pake na imana biso tutu biso toyebi yango. Euh, merci na Washington, grand pays na Munich. On est ali base, grande équipe à Tolobela vie. Merci à vous. Émile Bamba de Zurich. Didier, merci. Jérim Boma na Canada, merci à vous. En tout cas, Bandeko nyonso tozalaka na bino. Il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo. Patrick de Souza. Euh, son amoni na sepelaka. Voilà. Vous êtes dans la Kenya. Omoni il fait très chaud. Ezalaka boye mboka moko fo tokaka. O toko tokelaka te. O mboka nini? Tala mboka elengi yango oyo. Jean-Jacques Yamoni, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour, Peter. Molobeli. Mikolo ebele, hein? Ouais, ça fait longtemps, mais tozovivre kaka na, na ngolu. Ouais, Jean-Jacques Yemweni Ngidi Fula Ngengi. Ouais, ouais. Ah ouais. En tout cas, alors, lelo pene eza réel plaisir mpo na nga nayamba yo nabaki so na ye nakutana na mwa batutu eh, nayaka yaka yaka namonaka yo te mbala oyo nabaki nononono maître salopard napesi yo mbote ebele équipe ya ya maître salopard ouais. maître bafosette nani mosusu fiston manisa alors boni kasi boni euh, baactivité ndenge nini jean-jacques Mouye ouais baactivité moke moke nazolanda cours d'entraîneur bientôt soki eza basungi nazozwa diplôme onga mpe naza na mposa na kote mpe baleki bazala mpe kwa biso tozalaki cours d'entraîneur olanda awa oui nolanda ngo awa ezalaka mpe ekole yango mpe ezali awa ekole ezali apartir awa na fédération toza na badirecteur technique ya minene bamokeba lusadisu oyo bapesa biso bacours wana donc osigne bino okota bina cours wana ouais tala voilà fo mpe baleki bazwa mpe lokolo te si si tokolobela euh, Jean-Jacques Yemweni avant et après nayebi kobandaka kobeta bale na, na équipe ya, ya, ya Mundabi ya Mundabi eh. na volcan tobandi wana na minime eh. Pardon, pupille, mini, cadet. Batie monaki wa moto na ngai. Ouais, ouais. Junior. Tant tokomi na junior, amoni ke équipe faut évoluer. Apesi biso posa tobeta na troisième division. Tant tobeta na deuxième division, ekomi Mafaya. À partir ya Mafaya ntango esili, po Mafaya eza komba koko na ye. Ntango tosisi deuxième, tobati deuxième, tobeti deuxième division, tobimi champion. Équipe ake première division. Après wana ntango tobeta première division, ngai style équipe ya style du Congo ya kosomba ngai nake style. À partir ya style naye kuna 94, 95, 96 nake Derrick Clé motema pembe. Nabeti na 96 ti akuna nde boyebeli. J'ai fait moins 8 ans na Derrick. Entrée na yo na na Derrick Clé motema pembe ezalaki ndenge? Bon, nayaki ngai normalement tozali na président moko komona elasana na style. Na style du Zaïre. Ntango naye style première année nanga nabima bitere. Nakuta ba neuf makasi. Ba Defunt Mbunga, ba Jacques Mbuyamba, ba Tondelwa. Jerry Tondelwa. Ouais, Jerry Tondelwa. Nabimaki bitere à partir ya style nabeti kuna 96 na 94 95 batali nde naobeta ima na sepe nanga atindi lasana lokola lasana azalaka azalaka conseiller ya Dering à l'époque azwi ayebisi ima na boya bosala bapapier basala bapapier omoni nakenda ima na 96. Ok, alors entrée na yo na, na DCMP okutaki banani bazali deja na kati ya DCMP wana? Nakutaki ba capitaine Balondo que son nom repose en paix, nakuta ba Kayu Nzala Mbila, nakuta ba Ekuchu, Ekuchu Gol, Ekuchu Gol, nakuta nakuta ba Beke, nakuta ba Mbweko, Brésilien Mbweko, bazali mo ebele ebele mpo nakutaki kuna équipe. Bayambaki yo ndenge? Bon, bayambaki nga très bien mpo nazali déjà joueur oyo nasalaki mwa image, mwa succès moke na na EPFKIN mpo tozali biso nyonso otala dio moko aza kuna ebochabi. À partir wana toyebanaki déjà et puis bango mpe bayebisaki déjà coach toza na mposa neuf wana ya ya style aya arejoindre biso na derrière. Est-ce que otrouvaki facilité kobeta mbala moko na Imana, c'est-à-dire obandaki komarke mbala moko na Imana to il y avait un temps oyo ozalaki mpena bloqué na Imana? Bon, na Imana normalement nabandaki kotya babi parce que omoni succès ya Imana ezalaka 20 club. Daring soki ozobeta okei na daring soki oza numéro 9 hmm. condition liboso il faut tia vite bi hmm. so ntango naya mwa bamatch ya vite ezali mwa kokoso korate oke ah so ozobebisaka neti joueur mwa moke hmm. omoni mwa kokoso nango ezali kaka kotya nde vite ya babi mais par rapport ya babi à l'époque na daring nazalaki nayebi te ya équipe yango natiaka vita te koyeba ye bango ezalaki te hmm. mais sikoyo ezalaki nini bakangaki yo to nini bon bakangaki te hmm. ezalaki kaka bon omoni bamatch wana eza bamatch moko eza bamatch moko ya fu ndeni ya bamatch moko soki ozobeta yango fo oza na esprit hmm. état d'esprit na yo fo ozala likolo ezalaki okota omoni plein bi ah ebebisi deya moral ozobeta ozomona soki orate baofinga yo babiloko oyo nyonso banda kokota mm. na ntango nakozwa conscience nabi o oh, mais imana bavite oyo ntango naza na style naotya babi mm. o ndenge naza na imana naotya vite bite nini mm. moral nabi nonono fina kende ake nakutani na papa kulutu bapaster bato tokutanani bango mais oui parce que bavite wana ezalaki ba spiritualité hmm, bazali yango mpo apamba te hmm. foluka ba bambikudi do bambiku oyo biso na bambala tobenga bambikudi oke bokutani na bango bosololi sikoyo bayebisaki yo nini ntango okutani na bango bayebisaki yo nini bayebi na ngai bon osali kaka bien eza kaka makambo tala aleka alekisi nga sa makolo oh, alekisi sa makolo akoti nga sa makolo abi nanga bima kende kende tya babi ah bon bima mpe mbala moko bamisusu balobaka soki nalingaka mwasi apasi te eh, wana kuna oyalaka yango parce que histoire wana nayebi yango très bien ah, eh, histoire nayebi yango très bien alors yo fo oyeba yango ta eh, bah oui evandi esika moko obligé match ya liboso beta na stade oyo mpenza eza nombre na plein ezalaki match équipe nini ezalaki imana nani match oyo ezali na 20 mai tobetaka imana premier match na nga hmm. derrière club contre euh, bcck hmm. équipe ya président dadou hmm. je salue en passant donc président dadou azali équipe très très fort okuta babega abega moko ezalaki wana okuta bajoueur moko bajoueur bapo blaise bapo naya match wana ezalaki premier match na nga ya dering hmm. onga nanga dering préparation ezobanda dans trois jours nga na ye tobandi préparation hmm. à partir ya mbanza ngungu calendrier ekomeli biso ke premier match samedi na na bcck hmm. ezalaka premier match natiaka mpe debi siko public wana ebandaki deja ko ezali nango grave te mpa na nga parce que hmm, ezali na kobeta na style na vite auta brésil hmm. aya tobeta match ya butu je crois 18 heures hmm. auta brésil aya plein wana ezalaki ya craquer natiaka bango debi match yango donc nakomaki na nga na mesanaki déjà quoi ebika baplein osi namona mona yango déjà alors jean-jacques yemweni euh, bato balobaki yo olingaka mwasi ya pasteur moko boye omoni seri oyo ozalaka na blocage wana avant que papa aleka kotisa makolo eh. alors yo olingaka mwasi ya pasteur moko pasteur wana alakelaka wabi okebeta na imana oti kotya bi te na imana est ce que ezalaka histoire kaka tuni eza histoire oyo nango obetelo eza histoire vrai hmm. première fois nabeta yango mpe hmm. nabeti wana émission na yango nazalaka na na bacopine mm. à l'époque na batima na sika mm. toza basuccès bomwana mm. tozali na copine moko tozalaka na epai esali ke aye ozwa zemi mm. tangani na pale kobanga ozomona kaka no ah, na age na nga ba 22 eza na sente à l'époque ezali so sente eza grave naboyaki nawanganaki mm. parce que momeo azalaka na mwasi na john na ye mm. azala na ngona aza paster momeo azala pembe boye nawa pembe mama madame tobotani bana ah, okay. ah, azalaka madame na nga tobotani bana tozalaka mpe mege mege voilà ntango esali ke na petite yango akei akomi na ngola nde ezalaka nzoka akendaki na zemi na nga ntango mm. akomi kuna esali ke mobali azwi ye na zemi 3 mois mm. papa papa aye kobota ntango aboti eza coopération na ye tina mobali mm. mobali ayebi mm. ayebi ke ezali zemi na ye te ayebi ke zemi ne te ntango azongi mokili omoni keno eh, nalinga mosa paster parce que moi yango ya liboso aza ti lelo aza joueur claudia eh, mon fils aîné napesi ye mbote ye wana claudia aza ti lelo azalaka mosa paster te paster nde akendaka na ye na zemi nga nalingaka ye tu. Nasaliki natika ye pasteur akende ye. Eloko bima bongo ndeni o pasteur wana moto akangaka yo otyaka babi te so nde. Bon wana eza bafamille kaka nde ya pasteur keno emoni alingaka mosa papa leki na biso kaka nde ezala. Ezali masolo moko ya lokuta. Nga eza manga moko. Alors okokoma fula ngenge ndenge nini? Yemoni ngidi fula ngenge. Okokoma fula ngenge ndenge. Bon ngai nakomi fula ngenge d'abord totya vuto ba vérité eza mpona vite. Mpona vita nasalaki 3 match 4 match ekolo kotya te après naye kozwa naye kozwa opportunité ya kotya premier bi na nga premier bi na nga ntango ekoti basupporter babi bapesika kombo ya Ezau Fula Ngengi. Donc Ezau aza moto oyo oyo akende kobotola babotolaki ye bokonzi donc yayaki alati poso na ye ake papa simbi abi ah Ezau ye oyo ezalaki ezalaki nango Ezau te. Donc bamonaki mpe keno ye moni abandaki kotya te lelo akomi bite akomotya bapesaka bango komo Ezau. Donc Ezau Fula Ngenge. Otya mpe tokala bien. Tokala nde nde mutu amona mpasi eza ye atie presque wibi. Ok. Ah, donc moto omonisa mpasi ye tokala. Ah, mais sikoyo yo ozalaki joueur ya mort mort hein? Mort mort. Babi yo oyebaki ndako ya mort mort makasi. Non mort mort nyonso oyebi yango. Te babi yo. Non nyonso oyebi yango. Oui nyonso oyebi keta eza na presse na nzela balakisa ota ndako mort mort yango. Te sikoyo otravaille na mort mort. Otravaille na nde Nigeria azala. Oui oui. Non jamais. Travaille te. Ah. Mais solo. Jajake seleka nango ekomi nango oyo eza nango ekomi nango histoire. Te totravaille te. Nayebi ye nde nayebi ye boye. So nayebi ye te nakosi. Mais ntango balobaka no bajoueur congolais tout passage obligé bango ezala mort mort ezala lokuta. Nayoka yango nde bato balobaka nga nayebi te neti joueur nini nayebi te. Bajoueur bajoueur congolais nyonso presque bala pesa bino biloko moko boye neti lebo bando bando tie eloko moko so na zolo so nini. Bon eza yango aza mutu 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 aza esika ne akenda kosambela oyo akosambela kote oyo oyo mpe akosambela kote oyo ça dépend na ngai nayebi ye de vue mais makambo na ye nayebi te. Esala nini mpona bazwa sikoyo na équipe nationale? Équipe nationale d'abord bazwa nga na style naza na style. Ok. Oui na 96 déjà nazalaki présélectionné et puis sélectionné parmi les 22 joueurs na match oyo ya Libéria oyo Jean joueur ya kobeta na 96. Tosali préparation na Mbanza Ngungu na Fatebel ya Kamoko eza kuna ntango toye mais nazalaki parmi le 22 tabetaka 9 elos ekakia biso ozali na tribune nazalaki parmi le sélectionné. Après wana nde ntango nayeba totya babina na imana nakomi biso na priorité ya kozala parmi ba les départs ya équipe nationale. Mais ntango babengaka odia na équipe nationale ke liste équipe nationale ezobima kombo Jean-Jacques Yemweni ebimi esalaka ndenge nini? Non ezalaka esengo makasi nation omati code parce que manager akoya atuni obeta équipe nationale so obetaka te mba moko ayebi ke nde nini akomanipule yo mona mbongo ekiti akosala yo contrat moko ya bongo bongo. Mais ntango oza équipe nationale epesi mpe pouvoir ya okende na club wana koyebisa bango ke aza abeta na équipe nationale donc aza vraiment léopard. C'est ça. Mais lelo bato bazelaka yo na équipe nationale c'est-à-dire attente ya, ya, ya bafanatique na yo bah, on dirait on dirait osepelisaka bango te. Mais mpona information na yo naza parmi les 5 meilleurs buteurs ya équipe nationale. Ah bon? Oui naza na 16 buts marqués. Premier na biso ezalaka Mbokani. Après Mbokani ezalaka Bakambu oyo na aloba fo tala yango internet eza Bakambu. Après Bakambu ezalaka Trésor Mputu. Après Trésor Mputu ezalaka ezalaka Bolingi je crois entre Bolingi nga na 5. Ok. Nayebi te baomoni ebandeli ezalaka moko koso partout. Na Coupe d'Afrique moko okendaka boye oyebiki bato bazelaka yo nga na obenda parti. CAN 2000. Ouais, na Burkina Faso. Non ezalaki na Ghana Niger. Bon yango nalobi ezalaki premier CAN na nga nazwa expérience. Bon esalaka nde omonaki tolongwa na premier tour presque biso nyonso vraiment epesaki te ezalaki nango temps. Mais raison eleki nini kuna? Ezalaki non raison mpe ezalaki organisation ya fédération ezalaki te, organisation ya ministère ezalaki te. Tozalaki mpenza débandade. Équipe ezalaki mpenza na mal organisation par rapport ya bambongo, kodiscute mbongo ti 2 heures du matin, todiscute prime, mais toza na match ezoya te. Bango baye bakiti biso bambongo wana, toya kotanga boye 3500 dollars. Jean Mokulu alobi no, tokozwa bambongo boye te, touti mosika, tobeta CAN, baCameroun, baGhana, toyoki bazwi ba 80 000, tobeta so ba 3500, tokobeta match wana te. Oyo tokoba une heure, totiki bambongo. Motu kaka kozwa mbongo yango ezalaki mamale, aye aleki biso, ake azwi la abimasa. Oyo eza vie na nga, toyebisi ye okobeta mpe yo moko. Asongi esaliki discussion, babengi na Kin. À l'époque, c'était ministre ezalaka Mutombo Tibala. Babengi ye, asololi na ntongo, mbongo na bino ezokoma. Bayobakisa biso ba 3000, esalemi ba montant ya 6500. Yango nde toyaki kobeta, mais déjà tozalaki fatigué parce que Et puis démoralisé aussi. Eh, bajoueur balaki ya 2 heures 30, 3 heures. Mais sikoyo, lelo oyo, yo lelo oyo na staff technique, toloba, est-ce que okoki koapporter un plus, surtout neti côté kolia? Est-ce que équipe nationale eliaka bien selon ndenge expérience na yo quoi? Ouais. Équipe nationale d'abord ezalaka te ekende toliaka na baclub. Yango eza baself service, biloko eza yango wana oki ozwi. Et puis eza na badiététicien baza kuna oyo bayebisaka biso ndenge nini okoki kolia avant match. Otoliaka mpe bilialia te. Jour mosusu bakosala bino mutu moko 300 gramme, batiolo mwa loso. Eza par rapport ya forme quoi. Okolia bilialia te, okoma kilo. Okoma kilo na terrain, eza bien te. Mais to équipe nationale kuna, problème oyo ezala te, ezala budget. Kolia bajoueur ezala bien planifié, bazwa diététicien aza wana mpo alandelaka kolia ya baathlète. Alors okendaka série moko, nayebi te, Corée? Na Suisse, na Sion, et na bandaka na Arabie Saoudite. Arabie Saoudite, voilà. Elekaka ndeni? Ouais, elekaka bien. Nabetaka 6 mois kuna. À l'époque, seconde ezalaka soki obeti donc 6 mois, faut batala o bien, après bayo renouveler contrat na contrat na. Parce nga so tellement nazalaki kuna, coach ayo, manager na ngai obenga nga, apesi nga cope ya Sion na Suisse. Okende na Suisse. Esimbaka? Oui, na Suisse abeta deux saisons. Kaka ndenge ezalaka, manager koso aki ozwa mbongo na nga, asinseka contrat na ndenge na ye. Ok, na club déjà aza na paquet bapesaki ye, asinseka contrat na club, apesi nga. Moni yango, omonaka faut ozala mayele. Bapetio bazokola, bazobeta baye lelo, faut kozala mayele ya baje moko esalamaka. Club apesi yo contrat, mais manager ake azwi contrat wana, asali oyo ndenge na ye, ayo présente. Ok, contrat yo ozwi eza ya yo na manager, eza ya club wana te. Osini na yo club wana aza na problème yo te. Ntango bafutanga, nzoka mbongo ezalaki, exemple, 3000 dollars par mois. Manager aye na pa na nga, atie nga 1200, exemple. Nzoka ezalaki nango bajeune na ye. Ntango nayo comprendre équipe oyo ezodrible nga, Moïse Katumbi oyo azali na Poto abi me ozosala nini ya bambongo balongo ozwa te, ya toke Mazembe, ozalaka Mazembe. Ok, ah, donc obeta biso na Mazembe? Oui, nabeta Mazembe. Je crois Mazembe obeta eta biso ozali nga azali. Oui, na Mazembe. Ah ouais, eleka ndeni, ça va? 2003. Ah, wana nga azala soute, ouais. 2003, 2006. Eleka ndeni, ça va? Très bien, très bien. Parce que Mazembe mpe bazali na bonne performance. Eza mpe organisé. Mazembe eza na structure oyo équipe bapoto. Si si, structure moko mpena. Alors question moko nazala nango, yanga natuna: apparemment déjà bino obeta mpo na yo lelo oréalise kobetaka bale ya succès to bale lar? Na moment biso obeta bale, mbongo vraiment te. Mbongo moke so olingi ozwa ezalaki kaka équipe nationale. Mais na baclub neti oza kobeta na Imana wana, toza na sponsor ya Bracongo, Skol. Skol bapesa biso ba 30 dollars. Ah. Mais je vous dis, ezalaka 50, non, 60, équipe ezokata 30, biso 30. Na mayo ne obonola. Mais je vous dis, seki wana ezalaki vraiment oyo babengaka, donc bazwa biso wana neti nayebi te. Est-ce que nga azalaka na chance nini? Soki otie bi, bakobengisa yango na zando, radio ya zando. Na zando ekoma eza so natie bino na bango kuna okipango te, nasi bango ozela mbamo zando. Ye moi naza deja wa moto nyonso aza mona ye atiaki bilobi, mais nayebi so na maputa basi batondisaki nga na taxi. Ah, biso ezali somo, ozonga na mwa eloko, moto moko akobengo mpe na ville na bureau. Donc mwa avantage nga nazalaki nango, surtout yango wana. Mais kobeta bana mbongo, biso beta bana mbongo te. Ah ouais, ebele ba baaccusaka, je sais pas, bino ba non, ba époque na bino wana, génération na bino bobimaki ya bino nyonso, bamamale, bajean Mokulu, ebele baaccusaka, baobi ke ta lokola Jean Mokulu ndenge akufi, ta lokola Mamale ndenge akufi, ta lokola eza faute na bino to eza mboka nde ereconnaître baeffort na bino te? Mingi mingi nga apesaka faute na batete na biso bajoueur. Tozalaka na malchance, tobenga malchance te, toza na bachoix moko ya basi, bachoix moko ya bien te. Ya basi. Basi nde babomi biso trop. Donc basi babomi bacarrière na bino? Mingi basi ya bandako oyo tozwaka, balingaka biso na moment oyo oza nanu na fleur, ozosopa mai na bilanga, na moment oyo ozobeta, akangami na yo. Ntango akomo comprendre, moto akomokende, toza baexemple ebele. Balinga bajoueur mosusu bakufi, eza mpona makambo wana, basusi mwasi akimi yo, atiki yo. Ota siko ndenge ozalaki. Baexemple tozoloba eza neti baexemple topesa ebele, makambo bamboka nini eleka. Donc toza na baerreur wana te, eza baerreur te, mais eza toza bachance te ya kozwa basi oyo bakozala na yo ti ozanga. Suka carrière na yo. Biso nyonso, même nga moko naza victime. Yango moni basi oyo baolinga biso sikoyo, oyo toza na bango, bango nde basi malamu. Po azwi yo, oza na eloko te, akuta yo makambo eza su te, mais bovandi ne 15 à 14 ans. Bango nde basi oyo malamu toza na bango. Sikoyo lelo conseiller nouvelle génération nini, surtout mama basi, oyebisa bango? Nouvelle génération, na conseiller bango bazala pressé te. Surtout mama basi. Surtout mama basi, bazala pressé te. Et puis kolinga mwasi oyo obandi na ye, oyo obandi na pasi, oza nano ozobeta, oza na eloko te, mwasi wana soki ozwi mbongo, kotika ye te. La plupart ya bajoueur ezalaka soki azwi succès, asundoli mwasi moko azalaki ne ya kala. Akeluka mwasi moko ya pembe. Yango nasengi na bapetya lelo, zwa mwasi oyo ozali ne lelo, soki obongi, bongisa ye, planifie ye, akokóma kaka lokola basi oyo ezolula. Donc eza kaka koentretenir mwasi, donc c'est ça. Basadi basi wana bayaka ntango mwa meke no wana yemoni. Yemoni ngidi na bandako, bandeko nde baotanga nkombo na yo, akomoluka, amona ta yo. Match afita imana otalo. Yeyo, donc c'est ça. Ntango kaka no imana esili. Abendani, akoloka diogo mo azobeta mikolo wana. Donc c'est-à-dire eza faute ya gouvernement te, eza ndeno? Non, papa, balobi okobanda ozwa 2000 francs sikoyo, ozobomba na carte, na fin du mois mpe kokomela mpe 10 000. Na gérance. Na gérance mpe mo ebomaka mpe, parce que gérance oza di ya basi. Mwasi, voilà. Alingi asomba sac 2000. Ebele ebele. Luxe. Bajeep ya mystique. Donc mwasi alingi abima matalana kua, nde baloba yo mpe ozotala ke a nga mpe momi na nga nabimisa kaka mpo olela ye. Ntango mwasi abongo na pale, ntango babasi mosusu otalobi, ah, yo moko ozomimona oso ezali joueur te, akolingaka te, kaka langue nde esala avanda, oyeba nango mpe ata oloba nde te. Me otatata ofaso vraiment ezaka mpona na mbongo, otalemi moto, otali tia kotambola, okende ovandi na divo, otala omoyibi mpenza ta mpona aza nango. Mais oui, oyebaka peke oyo soki eza te, oyebaka donc ayebaka te, oyo oyebika okima te, oyebaka oyo aza bien. Mais sikoyo bokendaka mpona nini? Mais soki obotina ye bana mibale, otala kaka so eza te. Conseiller nouvelle génération, surtout bakeba na C'est ça, na basi oyo, bachoix ya basi oyo tokolinga. Otala mwasi mosusu, mwasi monzwa, mwasi monzwa kitoko, oyo mozomonake, ah, mwasi oyo c'est missionnaire. Batindi ekotinda. Mission, mission so esili, akangi bisaka na ye, azongi esika awutaki, bamissionnaire. Bomona mpe makambo ya grave. Donc. Quelque part mpe eza neti mwa souci mpe kokota otaki ntango nazalaki nango. Mais yango ezoboma bato. Mwasi bozalaki na ye, bosali ne 17 ans, ntango oza su na lala te, akimi yo, atiki yo na bana. Otali mpe mbula bosali, ekoboma soki esprit te, osali crise, papa. Osala crise, ekomema mpe neti na ba okomi neti motu mo trouble, omoloba na nzela, omotanga bana no nyonso, obota na nzela, ozotambola, otanga bana obota. Mais baobi bino mpe ondire bokokaki kogérer mbongo te, na sens que soki ozwi kaka neti Jean Mokolo, bayi babengaki kaka na Allemagne, akeka Allemagne kaka mopa oyo natiki na bana yango na commerçant. Mais yango nazo neti Jean Mokulu, question na réponse ape wana, moninga na nga, Nzambe azwa molimo na ye. Makambo nazoloba ya Jean Mokulu, mwasi ya Jean Mokulu wana oyo ozoloba, wakende na Allemagne. Ntango Jean Mokulu aza, mwasi atika na Allemagne te. Soki abeti masolo, eza TV, ezakobeta masolo te. Soki bando obeta masolo, aza soki maboko ya nani? Babota mpe bana na Jean Mokulu? Babota bana misato, ata mwana moko aya ebembe ya mama te, ya papa te. Awa mingi. Tozozwa basi mpona omoni mwasi mwa danger, mais ozozwa mwasi te, otala avenir. Basi oyo mabe tozozwa, oyo baza, oyo oza na bango sikoyo, na conseil bapesa na bana wana, okobongisa ye. Mais eza mpe ebele, ozokama mambokani ezoleka. Mbongo nanga malamu oyo nde faka lia mbongo. Nazoyebisa yo, nazoyebisa yo, totala mpenza, otala mwana so azwi yoka, ozotala momi mpenza na ndenge ya vérité boye, na veri boye, aobeta na ministre, mais boza nde azolanda. Oui, azolanda. Soki ministre Esatula ayebi. Ayebi, ye bakutana. Ayebi, ayebi. Alors yamoni regret no ezalaka nini lelo so otali? Donc toloba, parce que motu nyonso to azala ye moso, atali, atali vie na ye, atali le passé na ye. Yo, regret no ezala nini par rapport ya carrière? Ngaka ngai, regret nanga ezala kaka, donc oyo nako regretter lelo na par rapport ya carrière, eza nazwaki, donc nazwa chance te ya koluka kozwa manager ya monene mpona beta na équipe ya minene. Poni management moto esalaka biso. Okobeta bale ndenge nini so oza manager ya bien te? Eza mpasi mpo ozwa équipe ya bien. Donc regret nanga ezali kaka yango wana, mpasi azali na baki nyonso, kotya babi vitesse nyonso, azali na chance nde ya kozwa manager ya bien, nazalaki nango te. Regret nanga yango wana. Ok, alors un mot, bobeta mpe tour na DCMP, bokendaka quand même, bino bajoueur imana bokendaka quand même? Oui, bon, eza mwa mpasi parce que DCMP lelo eza su ndenge ezalaka kala te. Lelo ekoma basupporter, bakoma bafanatique ya baprésident. Donc lokwa oyo akomi président, oyo azalaka président longwe, alongwe na bato na ye nyonso, bakomi kobundisa oyo akomi na place. Donc balingi osala biloko ya bien te mpo ekosopa bango balongwaki. Bato balongwaki bakomi ofina oyo aza sikoyo. Oyo wana mpe ntango kolongwa, ake na groupe na ye, bakomi ofina. Donc ekoma neti équipe ya baprésident. Ok, Imana eza équipe moko patrimoine, équipe ya bato nyonso. Donc motu nyonso oya na équipe, faut soutenir ye. Sikoyo lelo eza bongo te. Lelo ekoma chaque supporter na président na ye. Imana ezalaka su unité. Yango tozozwa, tozosubir badéfaite trop na équipe. Na effort oyo nyonso oyo osali lelo oyo, ozolanda cours no ya entraîneur, bonne chance, mais est ce que ozwaka mpe ntango eloko moke na oyo opesaki mboka? Est ce que mboka mpe ekanisaka bino quand même? Ah. Depuis football derrière créé na 1936, nayebi te football na biso ezali créé na ka bazwa mbongo, okei na fédération, bapesi yo mbongo, akanisa. Non, en tant qu'ancien joueur, moto apesaki, parce que opesa makambo. Wana fu comité ya Jésus Abaku, conseiller Jean, Jean Thomas azala trésorier, et puis Jésus moko président, na secrétariat général batie oyo batisaki Yesu na Jean Baptiste. Wana nde peut-être tokozwa. Ah, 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 ah. Mais oyebi que franchement ça fait très mal, hein, moko. Non, non, opesa wa. Mais soki eza, ezalaka mal organisation ya gouvernement to ya staff technique? Gouvernement nde aza base surtout. Tokotia gouvernement te. Lelo totala exemple, tokopesa na ministre ya sport lelo eza Didier Budimbu. Azoyoka motu nyonso, azobengisa baancien joueur boya voyage boye tokei neti bamatch tobeta, amemi presque presque balegende ebele bakei. Match moko tobeta le de awa na Congo Braza mpona baguerre nde ozoleka na mboka. Donc aza bainitiative ya malamu oyo baministre ebele baleka totikala komona yango te. Bato ya bongo ba bato moko bazala batia ye ata nayebi te, nayebi te, batia ye na place moko. Didier Budimbu. Oui, non, wana eza koflatter te. Mais ye bacritiquaki avant. Non, non, non. A sportif te. Eza, mais sikoyo osamba mokonzi ya basportif, eza eza nakutana na ye te, namona ye kaka nde tozalaka ensemble. Ozomona blage no moto osakaki solo ntango seki na biso. Eza oza somo, eza oza somo. Toza na, donc toza na ba encadreur moko baza nanu poche na ye. Les poches d'abord. Poche d'abord. Oyebi ke tokenda CAN, CAN 2000, bato tozolela mbongo, tokobeta te so mbongo ye te. Bopesa biso mbongo, mbongo eza moke. Moto aye na mbongo, azwi mbongo na saki, abomi mbongo. Me biso to ti 3 heures du matin, équipe elali te, mbongo eza na saki na ye. Mingi vraiment. Ntango acomprendre ke awa ekomi 4 heures, bajouer match eza na 16 heures, oh ça va, bato tozolinga batinda mbongo papa, même pas 30 minutes toyoka o mbongo, mbongo ye ye na fusée oyo na nini. Ezali na mbongo. Ezali nango na kati ya saki. Naomeka biso so toboyaki, tozwaki kaka 3000 wana, baso na poche batie. Mais kosala biloko ezali ya kodémoraliser bino bajoueur déjà te. Donc mboka moko nayebi te, yango fo batia basportif na place oyo bafootball, oke na bahandball, batia basportif oyo bayeba mabala. Mpona kokota na staff technique ya équipe nationale esengaka nini? Non, eza nango problème te, okosala no sali lettre. Yo se yo yo olingaka te? Te, ngai nakota, nayebi ke soki bato nanga bakokota kala te, nakozala wana équipe nationale. Keba ya papa. Ekoma mpe ba de la part. Onyata bitabe papa. Ah. Onyata bitabe. Kana équipe nationale. Osala baje te. Ah, donc c'est mboka ngo mawa to alors. Ah, neti masanga bageta abandi équipe nationale lelo, aza tendance secrétaire, tokoke 20 ans yango oyoka olongoli eka na esika batie. Onyata bitabe. Nayebi biso omona 25 mpukulu wa mbeto. Mbadi, pardon, nzambe ayebi ndenge osala. Yemweni Ngidi. Voilà, c'était Yemweni Ngidi Fulangenge. En tout cas, bonne chance, hein, bonne chance. Le cours ici là quand il y a qui entraîneur ici là quand. Non, bientôt aussi là, bientôt dans 3 mois, on a licence B. Sikoyo ozo solliciter neti mpona yo orevaka ocoach équipe nini mpona yo? Bon, ngai vraiment nalingaka mingi kocoacher na étranger. Awa te. Étranger bakopesa mo valeur. Awa te. Mais awa yo oye kocoacher, okuti équipe bajoueur oyo baya niveau te. Okoki pa président lukelanga moyen naluka keke bajoueur oyo nga na kolinga. Président ozoyebisa yo oyo okuti ya baba ntaba, okobeta kaka na bango, yo profile kaka babeta. Yo osalaka babeta. Yo osalaka babeta. Ah, donc seke baentraîneur mosusu baliaka na bango bere. Mais oui. Ah, baliaka bere makasi, babere jete. Football na biso eza koévolue, toza ko Non, ekiti. Kiti makasi. Mwa moke nde équipe nationale ezolinga elamusa, mais ekiti makasi niveau, mais eza nse. Ese ntango biso tozobeta bale, Vita Imana batie TV ya Vita Imana, batie Real kuna kote Barcelone, yo otala Barcelone? Jamais bato baotala Vita Imana. Tosala 100 000 personnes na stade. Vita Imana. Recette ezobima boye, ata président apesi yo mbongo te, mais ozwa recette, osali provision ata ya 2 mois. Déjà moi bien ville morte quoi, journée wana, moi bien journée opena donc. Oyo Liverpool contre Arsenal, soki batie Vita Imana à l'époque, yo oke otala Liverpool, otala yango te. Mais lelo oyo mawa trop. Déjà lundi discussion ebandi mpona match ya dimanche, bozela bokomona ti vendredi bato babundela banzela. Mais lelo oyo donc lelo match ya Vita Imana, mosusu azotuna oh, bato ebele boye nini o Vita Imana oh, babeta lelo. Okota na stade boye na Vite ezalaka 13h30, ozwa place te. Vite Imana na biso 12h ozwa place te. Lelo kenda ata 17h30, ata 3 minutes match yango esila, okutana na place ya ezolo ya monene, bato bakota lisusu te. Football goût esila. Biso boya etikali moko nano toka yo moto oyamba nano oloba yango lisusu. Mais sikoyo, selon yo, Un jour, par exemple, soki bapesi yo équipe na yo obetaki ya Daring Club Motema Pembe, est-ce que oko apporter mpe en plus lisusu? Mais tozalaki na président moko, ezali kotuni nga, président Tatuilaire, que son homme repose en paix. Aza na mbongo te, moral. Kosolola kaka. Président neti président Derry, pour le moment ayaka bamatch te. Esalaka bien, joueur azotala kuna likolo, amoni président, amoni puissance, eyebi ke soki namoni président boso na tiebi na yebi mo eloko, aboka misu likolo boye, ata comité aza te, joueur azala force ndenge moral eza te na bajoueur. Bajoueur baobeta bale na mutu na bango, bazoyeba kaka soki tosisi match, tosite, tobeta, tobeta te, eloko eza te na poche, joueur obeta na volonté te. Jean-Jacques Yamoni, tosisa na biso message oko lancer lelo, par exemple na staff technique oyo ya équipe nationale toloba, et puis ministre ya sport, oyebisa ye nini? Parce que akolanda biso na intervention. Bon, mpona ministre ya sport, nakoyebisa kaka excellence Didier, continue toujours kaka na idée oza nango ya koyoka matoi nyonso, parce que eza na bamisusu soki azoya vers yo ministre, bazokale, mais yo otika consigne, joueur nyonso to atangami ancien joueur, soki koluka nga, porte eza kofunga. Eloko wana, continue nango. Yo mozomona barésultat ozopesa équipe nationale eza par rapport ya ndenge ozoyoka bato nyonso. Tout le monde. Kabulo place wana. Mais Kabulo, Kabulo abomi biso. Faiza Kabulo. Kabulo mama asali biso, yebi. Te, Faiza Kabulo place, Faiza. Kabulo ntango akomi kaka na équipe nationale, akomi kaka na ministère, toyebi, ah, esili. Osepeli. Tokomi banguna na ye te. Kabulo. Mama na ngai. Ok, so azali na biso bien, mais makambo nyonso to eza te. Tokomi banguna na ye. Donc, c'est-à-dire, quelque part, moi recul, moke mpenza par rapport à. Mais eza ministre nde aza base ya yango to VP Kabulo, bafo comprendre mpe VP ayaki na lal te, anga mpe abenda benda na okokisa. Abenda no mwa. Abenda na omoni ta wana nde esaliki moyen tokutana nde ezalaki te, mais modimbu déjà azalaka na mbongo na ye, aza ata wana kutu te, azwa combien, oza na millionnaire. C'est ça, eza deux choses différentes. Yango na compagnie ya monene batiaka moto oyo aza na mwa eloko. Voilà, soki emoni, pesa mbote, tosisa na biso. Napesi mbote na bato nyonso oyo balingaka ngai, napesi mbote na baartiste na ngai, surtout la mystère na yemei Makaya. Non, Maviokiele. Maviokiele, pardon. Maviokiele, bosali moko. Eh, bango bazala neti moi. Bango nalingaka bango mingi. Malgré nayebi namonaka bango te. Mais baartiste oyo nalingaka trop. Baza na ba art moko, aza kaka boye déjà asekisi yo. Bamisi esetula. Ya kobotama eza te, ozoluka nde bamosusu tomonaka bimisi misu. Donc te, wato oseka yo te. Eza mpenza ya boye. Komisa biso misu te. Eza komisa miso obakisa bana mike, loba artiste eza art ya kobotama nango. Mesi bango nyonso mbote esika bazali. En tout cas, merci. Voilà, merci. Ezalaki passage moko, biso towana Kinshasa awa, ngai toyamba nanu Jean-Jacques Yemweni, bana Imana, bandeko nyonso oyo. Sans oublier Lili, madame, nabosani madame. Ah, madame, topesi yo mbote, madame Lili. Lili Apwa. Lili Apwa. Lili Apwa, napesi yo mbote. Ye mpenza. Naza mutu na ngai ya palais. Omasala ngai. Ye mpena ya palais, donc elo sekakia nana mutu na yo. Voilà. Yelo baba. Nakendaka trop Belgique, nazala na bango lisasi. Wana grand neuf boyeka. Boyeka. Tika ngai nde na baparke ezalaki kuna bite, ngai mpe koto bite, donc nalingaki mingi masala ngai. Voilà, alors merci. Biso oza encore na Kinshasa, benga biso. Na Alex Eganda. Allez Ganda. Ok, voilà, allez, merci beaucoup, bye bye. Asiko mera yebisaki tokodi Kasai. Atoni Kuba, Atoni Kuba, papa ye, bolingo yanga na yo ebanda banda bamboka, bolingo napesaki yo bonzenga papa, kolanda bango te, baza banzambe te, bachagrin nasala yo na nzoto na yo, bajalu mawa te, oh, bajalu mawa te. Nzambe te.